ba video ya ndeko mwasi oyo na kotia yango lisusu te parce que ba video akosala sikoyo ekokende na YouTube oyo ya ye oyo pe alingi na bando tia ba video na ye en tout cas okoki kosinyalenga ba video ya bandeko mosusu yango nde ekokontinue kotiama na kati ya YouTube na ngai. Bote ba papa, ba mama, ba ndeko. Bote ba rando na ba randonete. Bote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote ba namike na ba bébé. Bote ba Saint Anwarit, Saint Thérèse, Saint Ingrid Kabongo. Bandeko video oyo na lobi ya ndeko na biso oyo na zalako tia soki video ne na tie sikoyo ezokende na site na ye. Site na ye ezali kaka ndenge na tiaka na titre Miss de Miss mais sikoyo kobakisa Miss de Miss TV. Na de wana okotia na o ete. Okomi Miss otie de kaka ya lettre de simo bakisi Miss otie na suka kuna TV. Alors kuna sikoyo ba video na ye eko continue kokende kuna eko banda kokende kuna. Oyo ngana banda kotia yali ebanda kokende ebanda ki kokota na YouTube te. Me sikoyo ba video ako sala sikoyo ezali kokota na YouTube ezape kokende na Facebook. Yango oyo asepelaka na ba emisyon na ye po ezali ba emisyon moko edikatif ya kitoko en tout cas bolanda ye kuna. Me ezape na bandeko mususu ba video na bango eko continue toujours koleka awa. Ba video pe oyo etali ya Olga Kabelo kuna pe fobo kendeke sikoyo na site ya Olga Kabelo kuna bokolandaka ba video oyo ya ye tobokei na Facebook ya Olga Kabelo. Po video ya suka na chaki ya Olga Kabelo ngana mandako yoka eloko moko te me YouTube asinyalekinga na senango eza na ba biloko moko musique oyo epekisami. Yango wana ebongi soki bolingi bolandaka ngo ebongi bokende mingi na kati ya site ya Olga Kabelo to na YouTube ya Olga Kabelo. Oyo nde ya bandeko mosusu neti ya Gayel Luisa la patronne bokoki pe kokendeke na site ya Gayel Luisa la patronne soki bolandi yango kuna bomoni pa na ye ezali pa na ngai pe ekoki kozala parce que ngai na Luisa la patronne toyokanaki ndengwana. Soki pe par exemple bozitala kalisusu ya Karine Pandora. Karine mokonzi te me Karine Pandora. Mwana mwasi oyo ameziraka 1m84. Alor ye soki bokena oya ye bomoni pe video moko eza kuna bomoni pe eza pananga bomitungisa te ezali ndenge to travayaka ndenge toyokana. Oyo pe ayaza na bemisyon alingi ekotaka na site na ngai akoki kosala yango en tout cas problème exact. Alors pona bato mususu o batiaka ba commentaire soki ngana kolobela ba émission par exemple aloba nanga mutu wana ndeko na ye to leki na ye to cousin na ye azan ndeko nanga ou bien ye moko azan ndeko nanga bandeko foko yeba tangu na lobaka na salaka emisyon, moto soki azande konanga, na yebike azande konanga. Soki pe azali ndeko ya ndeko nanga, na yebipeke to zali bandeko par alliance. Ndenge tangu na salaki emisyon ya liwa ya wabelo rango, ndeko mususu asinyalanga wana na komantere, ndeko osalaki malamu merci, mefoko yeba na yebi wabelo rango, na yebi ba fami na ye, donc soki balekine bazaba ndeko nanga na koyeba pe bazaba ndeko nanga
wana boki paka na bino angote ndenge moko mukolo mususu na kosala emission na lobi tatale kinanga me na che kombote na yebi kaza tatale kinanga ata na tangi kaka kombone ou bien na bwa kilibanga ou bien na saleli emission mazali ndeko na ngai nazana tina te er nyoso na lobaki oya za ndeko na nga toza ndeko na nga te ou bien toza bandeko par alliance soki na lobi likambongo awa parce que na yebike ndenge na lobi sikoyo likambu ya ba video ya ndeko na biso oya mwasi oyo ya miss de miss na chakawa eko kende bokende kotala na site na ye skalate batu mususu bako komela ngai na zali ndeko par alliance na mutu moko na kati na bango mibale tona mubali na ye tona ye mwasi alors bandeko soki nga na zali ndeko par alliance na mubali na ye tona ye mwasi bandeko boyebake na yebi yango bubanga te yango wana na lobi bongo po na bemisye bando ya na oyeleka na oyo na zosala sikoyo bo sinyalaka na bino nga te bandeko nanga na yebi bandeko nanga par alliance na yebi bana kelasi na biso na yebi mosusu na bosana wana bokoko sinyale me bandeko na bandeko par alliance bolakisaka te po na yebi soki na yebi te naza na bandeko awa na poto bakoyebisa nga po boyeba bandeko na nga awa na poto donc oyo naza na bango toza biologique soki na lobi nasalisa feti nabengisa bango en tout cas sali moko te ekokoka na bandeko nga naza na bango po bokomprendre soki naza na bandeko combien base oyo penza biologique soki na bakisi par alliance wane kosenga Parc des Princes mais kaka awa na poto yango wana biloko mususu wana bo neglija kango bo tika na bino bongo na yebi bien po bo comprendre malamu na yebi pe makambango ndenge kende na za mwana njili ndeko mobali ya za mwana njili ndeko mwasa zali mwana ya sans fil na masina ezaka kaneti njili mutu pesa na kimbanseke ezaka kaneti njili azana kingasani ezaka kaneti njili yango bomona kango ezali nchangu memoral ngai papa robo na sukisi awa botika la malamu e ciao bonjour fidèle internet de www.elengyakomba.tv bonjour bonsoir balandi nyonso ya elengi ya komba Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jupé Kiyama wana na koza ngisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jupé Kiyama boss de boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vous landa Elengi ya Komba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV bonjour à mon boss et on a la pesa on vraiment un pandi bonjour à mon boss Jupé Kiyama je salue mon boss Balobi boss de boss Babi Jupé Kiyama Bonjour, na bakalinga kelengi ya komba, Congolais TV vraiment, ngambo na zana, chaîne ya kitoko, ya boss na biso Jupé Kiyama, ta ye boss, de boss ya ni amaya danje, donc on va se mettre dans la zaki. Bu, ya boss na biso Jupé Kiyama, nzambe na ngai, ba boss bazali, ba boss bazali. Jupé Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss Jupé Kiyama wana na koza ngisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss Jupé Kiyama boss de boss